Desho Denard TV. Desho Denard TV. Voilà. Bonjour, bonsoir, Balandi nyonso Desho Denard TV. Merci na ba o Balandi Desho Denard TV. Toye partager lisusu ensemble kaka ndenge tosololaka na bino papa mama Simba na bokebi. Naza na image moko nalingi nalakisa yo otala. Image oyo batindeli nga nakoki kosupporte te. Naseki ti mipanzi esali nga pasi. Mais soki naseki eza vraiment mpona esengo ka ya koseka te, mpona komona makambo ezosalama na mboka na biso Congo yaya. Ah, Desho, nayebi te. Nazotiela image otala. Nayebi te mpona yo okoloba nini. Nayebi te. Franchement nga naseki kaka. Franchement nga naseki, mais nakolinga natiela yo pe support ya audio ya moto atindeli nga image wana soki nakoretrouve lisusu rapidement mpo omona ke Congo aventure eleki makasi. Yaya nazotielo image otala makambo nini eleki na video ya papa oyo. Landa nanu video otala oyebisa biso soki yo comprendre ni. Landa très très attentivement, tala makambo nini ezosalama awa. Tolanda. Moko monene alingi akolobaka ete ayokaki te. Ozali Nzambe, oyebi nyonso. Tosili kosilisa oyo ya biso ya minene etikali ya yo. Yo nde obikisaka, yo nde opambolaka, yo nde obongolaka mitema ya bato na yo. Ozali na posa na bato na yo nyonso babaluka epai na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Pambolaka, yo nde obongolaka mitema ya bato na yo. Ozali na posa na bato na yo nyonso babaluka epai na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Pambolaka, yo nde obongolaka mitema ya bato na yo. Ozali na posa na bato na yo nyonso babaluka epai na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Alléluia. Oh, Nkolo Yesu eyo nde Nzambe na nguya ye. Nkolo Yesu eyo nde. Omoni buzobo esalami awa. Makambo eza yoka Congo ezobimisa makambo tous les jours. Tous les jours yaya tobanga Nzambe. Ngando akolia ba mususu. Wana akimi mbisi kaka chrétien ye. Mbisi ya chrétien ye kaka na likolo. Tala ndenge azokima. Wana mbisi kaka. Mbisi ya pamba nde atouche papa wana na likolo. Mais tala makambo esalami. Yaya il faut kobanga Nzambe. Omoni ba pasteur ndenge makambo ezoyela bango. Mbisi mbisi atouche ye kaka na likolo. Tala ndenge asote. Oyebi natali video oyo naseki na degré moko nakoki te. Naseki mpenza oyokaka koseka ya koseka ya koseka ya koseka. Yaya banga Nzambe. Ngando akoya kolia yo pamba na mai. Bobanga Nzambe, bobanga Nzambe. Tala sikoyo bandimi kaka bango moko bazwi video babwaki ye libanda. Bandimi bazwi video babwaki. Bolingi pe video lokola eloko mosusu. Eloko nyonso bokosala video, eloko nyonso bokosala video. Tala sikoyo. Mais totia na support ya audio ndenge papa moto atindi video oyo, toyoka pe ndenge nini ye a réagir par rapport ya komona video oyo. Tolanda. Pasteur oyo, pasteur ya moyibi, pasteur ya makabo. Pe bandimi, bandimi oyo bayaki na ye na mai, bazomona ke pasteur na bango aza kobanga. Pasteur abangi, azosambela Nzambe, mabangi, akanisaki ntango mosusu ngando, ngando to nioka, alingaka azwa ye na lokolo. Abangi, yo moto osambela Nzambe, obanga eloko nini? Soki nioka ayeli ye, to ngando ayeli ye, Nzambe akozala wana akobikisa ye na esika wana. Mais abangi. Ale, bandimi lokola bandimi, ba miso ekufa, ale bazolanda ye kaka na nsima, azomona ye pe pasteur. O pasteur na biso, pasteur ya moto. Nzoka pasteur moko ya fufu, pasteur moko azanga tina. Yango Afrique ezobonga te likolo ba pasteur ya boye, ba pasteur ya boye. Yango mboka na biso Afrique ezobonga te likolo ba pasteur oyo bazanga tina, bazokosaka bato. Tous ces pasteurs sont des miyibi. Pasteur ya makabo oyo, tala makambo. Donc voilà. Ngai eloko esekisi nga kaka evenema ndenge esalami. Avant meme nayoka audio ya papa, naseki, nakoki, nazongeli video ata 4 fois. Eh! Desho, tolanda lisusu. Alingi akolobaka ete ayokaki te. Ozali Nzambe, oyebi nyonso. Tosili kosilisa oyo ya biso ya minene etikali ya yo. Oh, yo nde obikisaka, yo nde opambolaka, yo nde obongolaka mitema ya bato na yo. Ozali na posa na bato na yo nyonso babaluka epai na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Pambolaka, yo nde obongolaka mitema ya bato na yo. Ozali na posa na bato na yo nyonso babaluka epai na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Alléluia. Oh, Nkolo Yesu, eh, yo nde Nzambe na nguya, eh. Nkolo Yesu, eh, yo nde. Ah, et puis azoseka. Oyebi eloko ndenge esekisi nga na ndimi te. Voilà. Merci beaucoup. Oyo tongai tolakisa bino kaka yango wana yaya mokili makambo ebele. Ngando akolia yo. Eza lokola mosusu tomonaka akendaka kobatisa bato na Kinshasa, nayebi pas trop na commune nini ezalaki. Mai wana bato bakotaka te. Ake kobatisa ba mama kuna, bato badinda. Na ye moko na bato abandaki kobatisa badinda bakenda ti lelo. Ba image wana eza na YouTube, nakolukaka yango. Yaya, il faut totika ba aventure. Tobanga Nzambe. Quel peuple? Quel peuple? Peuple congolais, quel peuple? Mosusu akendaka kobatisa bato yaya, image etikala, akebatisa bato na mai oyo bato bakotaka te. Soki oza ya Nzambe to okei. Soki oza ya Nzambe ata mai wana bato bakotaka te, oyo ya Nzambe akokota kobatisa bato pe bato bakobima vivant, bazongi na bandako na bango. Mais wana akenda ndenge tovandi awa boye bakenda, na banzi yo oyebi image na oloba na bato oyo balandaka mwa ba biloko ya ndenge wana, ba émission ya bongo. Donc merci beaucoup, oyo tolingai tolakisa bino yango wana yaya, keba na ngando, ngando akoya kokumba yo pamba na kati ya mai, oza ya Nzambe te. Toyebi te, nayebi te, hein? Yo okoloba nini na makambo ndenge omoni, nayebi te. Nga personnellement esekisi nango kaka nga. Nazangi na maloba mpo na kopesa na makambo oyo. Nazangi maloba, donc naseki kaka. Nayebi te, à vous les claviers, pesa biso commentaire selon yo, o comprendre nini. Merci beaucoup. Partagez votre émission, aimez, commentez, kosala bien. Ezalaki ya bino humble serviteur. L'homme de bonne voix, zala branché, ba émission eza koya. Ciao.